congodialogue.com. www.congomasolo.com avec Congo Dialogue. Congo Solo là. Macam wa danger di. Congo Dialogue. La foi veut de ce qu'on entend, ce qu'on entend, c'est la parole de l'Éternel. Bienvenue dans cette grande émission 100% Yahweh, toujours sur www.congodialogue.com. Chers invités, Tozana Essengo, Makasi Yako, présenté pour Nabino, une grande dame, une servante de l'Éternel, à la personne de la prophétesse Esther Lusa Walesa Mukobo. Voilà. Avec Yende Tokoeba Kosolola et na sujet moko sur l'Ikam O Etali et ba Mama Pasteur Topé Basi ya Basali Nanzambe. Voilà, le temps pour moi n'appelle ça déjà. Bonjour na invité Nangaï. Bonjour maman. Bonjour pasteur. Tout ce peli makasi parce que Ezali Mbala Libosote au déjà deuxième fois, Ezali déjà ébélé. Un mot pour na émission 100% Yahweh. Na komisi d'abord nzambe pona kopesa biso pema pe bomoi, cela ne vient de nulle autre part, mais si ce n'est que par la grâce de notre Dieu nzambe lingi tokuta na lisusu na bande ko nzela bilili esika nyoso ba capter biso na komisi nzambe pe ko yebisa bango ke ba prêter l'oreille na oyo nzambe lingi aloba na poko alelo, parce que cela nous concerne tous. Et ça concerne Bisso Nyonso. Tout le monde a une question à Libosso pour la côté des gens qui ont une question. Pour la côté des critères, nini d'abord, Oyo, Moussali Nanzambe, à quoi qui compone la moisi. Critères à Libosso, Oyo, Moussali Nanzambe, à quoi qui compone la moisi. Tout d'abord, Ezali Koyeba, volonté en Zambe, selon vision, Oyo Nzambe, à Pesa qui est. Alors, kopona mwasi selon bonzambe ezalaka, mais sinon musali nzambe sengela pona mwasi tout d'abord na guna ye, parce que musali nzambe aza pe mutu pona ndeto ko kosbosa na te aza mutu mais incarné par l'esprit de l'Éternel. Alors soki musali nzambe azali kopona mwasi akopona mwasi pona bolingo na ye oyo kosepelisa ye en tant que mutu, pe mwasi oyo kozala na capacité ya kozala vraie aide. Soki olobi ke ezali volonté na ye azali mobali akokopona mwasi nyoso, mais ce qui wana mosena nzambe akokopona mwasi nyoso azaki toko asepeli na ye aponi vala moko nalobi te ke akokopona mwasi nyoso azongela maloba na ngai na yeba. Moi si oyo musa nzambe ko pona biloko nini atani yo sote, mais biloko nini tuko ko mutrouve pa moi si wana moi si voilà. Musa nzambe ako pona aza moi si aza na révélation. Alors moi si aza na révélation aza moi si oyo aza cadre na sens ya ke aza na espace monene ya ko supporter ou soit ko transporter quoi au mobali na ye amemeli soit ko yeba yango ndenge nini botali sa mandenge nini. Parce que nous avons l'esprit de l'Éternel en nous. Tomoni na ministère nangai vu baneo na sali expérience na makolo ya Yesu na moni temps ebele ya batu koluka comment est-ce que nako pona mwasi na moni to bondeli nzambe pesi nzela ya koloba ke mwasi na yo akozala boy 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 soit mwasi na yo azala boy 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 pesi nzela okosala boy bokuta na boy nzambe asala. Nzamba salaka, merci waneza la prophétesse Esther ne Aza Koloba et ba question ezanga ba biano ezali yaye. Tobaki lelo to basi oya basena nzambe shengeli bate ya ma à travers et mission oyo. Voilà. Lelo to monaka o monima msusu maman moko to bengi maman pasteur, maman évangéliste, maman docteur na yo kan on ante, mais moi c'est docteur ba ko bengi pe maman docteur, maman prophète, maman donc ba bengi par rapport ya mobali na ye to tie to sangisi na moi si o ya za na loto mona moi za na loto mote, mais mingi to monaka et ya solo c'est comme si ba maman pasteur to ebele ba ye ba rapenza mutuna nite oyo nzamba pesiye ebele na mona neti ba azo sweka lokomba le mo ordinaire na ebite sozo kanisa ndenge
Mais eloko ya liboso na kolinga koyebisa na balandi na biso surtout ba mama pasteur na ba pasteur ango oyo na kokolinga na loba esika oyo ezali ya koyeba tout d'abord que eloko ya liboso kozala mwasi ya mokonzi ya mboka kozala mwasi ya un gouverneur ou soit kozala mwasi ya un révérend kozala mwasi ya musali ya nzambe en général bako makate bakomisaka mutu mwasi ya musali ya nzambe mwasi ya président mwasi ya gouverneur mwasi ya un ministre non kokoma kozala mwasi ya musali ya nzambe mwasi ya président de la république du gouverneur du ministère d'un ministre babotamaka ezalaka destin eza mutu nyonso te oyo akokozala mwasi ya musali ya nzambe eza mutu nyonso te oyo akokozala mwasi ya mokambi ya mboka makambo wana bafabrikaka ango te na bakalkile omoni sala boye omoni tai na yo na ye ekosimba non ezalaka nde destin nzambe alobi na mokanda ya jérémie chapitre 1 nzambe azoloba na jérémie kolobake avant que okoma meme mbuma na kati ya libumu ya mama na yo ngai nzambe deja na konsakraki yo alors makambo nyonso oyo tokokomona exemple ya basali ya nzambe oyo baresura na vie à cause ya basi na bango donc basi wana nzambe adestina bango avant meme babotama avant meme babalana c'est pour cela nakokozongela question na yo ya liboso il y a des signes qui ne trompent pas c'est-à-dire oyo ya nzambe akokende kokutana c'est vrai na mwasi oyo asengeli azala une rebeka mpo na ye moi si azala une rebeka mpo na ye sikoyo mosali na nzambe oyo na naponi te nde natunaki wana akoyeba ndenge nini le problème nanga ezalaki wana ah, ok mosali na nzambe oyo nano aponi mwasi te aza na kati ya kobongama mpo na koluka mwasi oyo akoko akompagne ye na lotomo na ye nzambe alobaka nzambe mpe aponaka kopona ya nzambe ezalaka lokola depuis kaka na jardin d'Eden ntango adam arépondra nzambe ke olie mbuma oyo napekisaki yo alobi c'est la femme que tu as mis à mes côtés ye nde apesi ngai mbuma nalia nzambe aponelaka biso lisusu basi te c'est-à-dire yo okopona yo moko me okomona nzambe koya koyebisa ye ke mwasi wana akotambola na yo elongo te alors okomona nzambe akofaire venir epai na papa nzambe aza na bakapasite nyonso parce que nzambe mutu akeli biso mokili ekokomela nzambe monene te mokili eza na loboko ya nzambe alors nzambe azopona mwasi mpo na mosali na ye selon priere ya mosali na ye nzambe nalingi opesanga mwasi ya boye ya boye ya boye nzambe akopesa mwasi ya lolenge wana ebongo lelo tozomona bamabala ebele tozomona mabala ya basali na nzambe tozomona eza kokabwana eza kokabwana pourquoi eza kokabwana mituna na mutuna nanga ezali tozoyeba lelo basali na nzambe bazokabwana ebele mpo na nini omona kaka faute nyonso ezaka mwasi mingi aka mwasi onaka mingi mwasi sikoyo kokabwana wana estceque bazwaki révélation te to ezalaki kaka par sentiment yango omoni na ebandeli ya évangile ebele bazalaki mal enseigné okomona mutu balobi mutu oyo aza juif abala na kana juif bakokende kobala ba amoréen te bakobala bakananayen te bakobala systeme wana bayaki koya nango na église okomona mwana ya mukambi tel abala mukambi abala ye et pourtant oyo aza na esprit ya nzambe sur ye eza nde mukambi eza mwana ya mukambi wana te nakobala bongo ebele batomba na kati ya faillite ebele batomba na kati ya échec alors kolinga kobala mwasi parce que awuti parce que toyebana nayebi libota wana bien baza bien éduqué alors oke kobala kuna epuis epete et pourtant volonté ya nzambe peut-être ezalaki ya obala kaka na église oyo ozosambela te obala libanda ya église oyo ozosambela okokende kobala na église mosusu me komona ebele ndenge badivorce esopani ndenge outi koloba eza manque ya kozala na révélation tout d'abord na mwasi na mobali oyebi nga na epengelaka makasi kozala nano mosali ya nzambe
ezali likambo moko eza vraiment particulier na vie ya mutu na famille ya mutu ko koma mutu okomi na vision o eza en dehors ya famille na yo okomi na makambo mususu na lolemo na yo oyo batikala koyekolisa yo yango te na kati ya libota na yo. Alors, kokoma mosali ya Nzambe, c'est-à-dire Nzambe mobimba ya s'incarner na kati na yo. Alors, makambo komi kosala ekeseni na oyo papa na yo asalaka. Makambo komi kosala ekeseni na oyo mama na yo asala. Alors, si tango sikoyo mutu aza kosaprocher pona kozala molongani na yo. Ezali likambo moko ya motuya parce que marche wana eza marche ya deux jours te, ya une année te, eza jusque retour ya Jésus. Maintenant, tango bazo kende kokoma na katikati ezo simba lisusu te ebele eza nini eza ebandeli debi na bango lolenge bakotaki na kati ya marche ya libala debi nango peut-être ezalaki mal conçu okomona mosali na Nzambe alinga bala azoki zo mwasi mo bo ata priere a 30 minutes akokata kosambela te. Ah bon namoni famille wana mbala msusu bako sunga ngai na moni ye lokola za famille bien éduquée parce que éducation na bonzambe za makambo mu za tota za différente ndekutuba yangwana est-ce que makambo yangwana za na base pe ba divorce belete. Oui yango wana quand ndenge na uchi oloba na lobby par apparence lobi na moni pasteur wana zalaka du bana na ye bazadu mwana mwasi wana za douce na ke kobala ye et pourtant azan koyi okyo kobala yende za kutu mieux placé pona kobundisa ministère ya papa na ye. Alors pona koyeba ya solo ke oyo nde abonga maki pona mosala ya Nzambe abala ye esengeli Nzambe a révélé yo selon demande na yo ke ya solo Nzambe ngana lingi na bala mwana mwasi wana est-ce que na kosala na ye marche ensemble ko simba kolo na biso Nzambe a solo soki pe ya solo za musali na ye atinda kiyo apona kiyo tu es établi okomona Nzambe ko révélé yo parce que musali ya Nzambe a solo la kana Nzambe tout le temps. Oui kaka ndenge Nzambe azala ko ya ko solo na Adam ndenge musali ya Nzambe a solo la kana Nzambe parce que musala oyo azo sala azoloba aza musali ya Nzambe c'est-à-dire oza na maître moko boyo oyo salelaka maître wana azali besoin koya kozwa ba rendement tout le temps esengeli bozala na ye en contact esengeli ayaka komona musala lolenge ozo sala yango comme nous avons le Saint-Esprit en nous musali ya Nzambe akokende kotombe jamais na esika oza nzube. Si vous avez l'esprit de Dieu et que vous vous laissez conduire par le Saint-Esprit, okoke ndeko tombe jamais esika oyo ezali mabe, esika oyo makila na okotambola likolo ya nzube po lela makila ebima non. Eza ba sentiment kotala sikoyo na kati ya église na moni mama wana asalaka na ofida aza pe na bana ebele te azaka na bana mibale mwana ye wana azalaka gate soki tosali mariage tokosala mariage moko ya canon ale okyo kobala kuna pour en profiter na bien ya sima ya ba mwasi wana à ce moment-là ba sunga ministère na yo. Or celui qui t'a appelé au ministère Nzambe apesaka vision apesaka na provision Nzambe apesaka vision apesaka na provision li solo moko moke na kobeta ya moke ena ndeko moko akendaki na debi ya ministère na ye yake kobanda église na lopongo ba bokilo mais na mwasi wana bande ko simba li susute tango ne simba lisusute ndeko wana babengana ye bakangana ye bakangai na bakiti bakangai ye moka mikimela do asundula nyonso amikimela donc ezali vraiment toli oyo la prophétesse Esther mukobo aza kopesa siko tokoti siko na ba oyo baza déjà ba mama pasteur oyo baza déjà neti yo ozali servante de l'éternel prophétesse mais ozali pe mwasi ya bishop mukobo sikoyo oumeli pe na mosali na Nzambe parce que kozala prophétesse yango longoli te kozala mwasi ya libala siko pona ba oyo bazana ena miso azana mobali na ye aza pe bizali mabeti mais c'est comme si akomi komiti ya lokola mwasi nyonso okoloba na mwasi ya bongo ndenge nini azokanza lokola keno ye aza lokola ba mama nyonso ye pe soki omoni kuna okuna lobike ngai osomelanga bwete nakokende fonctionna te ye pe mapastir akomi komi ayebi te ndenge nini ezweli na bongo ye moko aza parce que mwasi mutu ayebi mobali na ye malamu siko ba oyo déjà bakomi koluka kolanda
tozongi sabango na nzela eza malamu eza kutu yango nde ezalaka pe noyo ya ba divorce ebele en ce qui concerne basali ya nzambe okomona sikoyo musali ya nzambe soki azana mwasi moko azana mwasi oyo azana mwasi na yali bala mama ya bana aye mama donné eko yana bandimi mususu ba ye na église aye ko se retrouver na bana ya génération na ye ma pasteur akomi kolanda rythme ya sœur Nadine akomi kolanda rythme ya sœur Anne akomi kolanda rythme wana alors amesani si ya bandi ko yana ndaku particulièrement akomi lokola ami intime et pourtant mama pasteur akozala jamais na ami intime mondimi na ye bango nyonso bazali bana na ye parce que mwasi ya pasteur aza oyo azolala na tolo ya pasteur mwasi ya pasteur aza oyo ayebi pasteur bien ayebi na ba faiblesse na ye donc moninga na ye ya liboso c'est son mari le pasteur le docteur le prophète l'évangéliste moninga liboso ye wana ya mibale moninga mibale c'est la prière ya misatu moninga ya misatu moninga ya misatu ezali sacrifice mama pasteur akokozala jamais na ba camarade ya kati ya église ou soit ya en dehors ya église ango mama pasteur azali toutefois ko baza mutu moko likolo mobali na ye nde ya yepe alors marche na bango lokola na kopesa exemple pona couple na biso ngai na bishop ngana mama bishop tosale la téléphone moko soki tozana ba 5 numéro tous les 5 numéro wana eza biso mbali soki ya bimi na Vodacom ngana bimi na Airtel soki ya bimi na Freecell ngana bimi na Tigo soki ya bimi na Orange ngana bimi na Vodacom donc biso toza moko tolala ka place moko tolia ka place moko si s'agit de gêner nous gênons ensemble ndako oyo eza omoni mama pasteur na kopesa bandimi bandeko bazolanda biso lolenge ya mama pasteur bayeba ke mama pasteur oyo bango bamonaka eza nde le vrai mama pasteur te mama pasteur eza oyo azali mama pasteur aza femme arche de Noé femme arche de Noé aza mama pasteur akokozala jamais na ba fenêtre na mopanzi fenêtre arche de Noé eza likolo donc tu dépends que de ton mari et de Dieu. Parce que yo osa femme ministre te, tu n'es pas appelée. Osa mama pasteur parce que la femme du pasteur, tu dépends de ton mari et l'onction qui est sur ton homme ezali ko couvrir binonyonso. Oyo ya koloba, yango nde yoko yoka, yango yonde yoko garder lokola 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 fétiche na yo pourvu que ministère mobali na yo e faillir te. Arche de Noé est rassemblant ba nyama ya modèle nyonso ba espèce nyonso ba kota kana arche de Noé na Noé ye moko alors et kokoma ke tango nzambe alingi abanda ko communiquer ko communiquer sikoyo na arche de Noé atie fenêtre na ye likolo pourvu que boyoka nikaka na likolo mipanzite mama pasteur soki ya komi voiture ministère mobana na ya kokendela bosote parce que ya kozala zo conduire koto ya kitisi glace koto mama pasteur aza arche de Noé mama pasteur aza arche de Noé c'est-à-dire na kati na ye azo yamba batu ya ndenge na ndenge ba espèce nyonso parce que na arche de Noé na ba animal o baza sauvage et les animaux sauvages na oyo ya doux donc nyonso ba kota ki tozo ko ba toujours tozo mona lelope et batu bakomi ko condamner kaka basali na nzambe mais soki toteli bien au mona pe base pe ba divorce ebele ezali ba mama pasteur bango moko pe lisusu yango te vrai okomona mama pasteur ayebi ke non ah ata na sali na ngai boye ye kuta kolinga jamais mama divorce wana akolinga te isi na kanga ata soki na sali boye te akoka sonya kolinga ye akolinga boya do ye azokanisa lokola ke non réputation wana moto akolinga batela eza garanti mpona libala na ye
Donc voilà. Eza bongo parce que nous avons un témoignage ya ba mama pasteur rebelle et puis le jeune pasteur o ba bandi misala nzambe bazana ba 5 ans ministère, 10 ans ministère, to moni bango ko souffrir na kati ya toi conjugal. Pourquoi? Parce que mama pasteur aza incompréhensive, mama pasteur aza semeur ya trouble, mama pasteur aza mendiante, mama pasteur a commis le kola kapita na prison. Alors, ce qui mama pasteur azali ko yebate ke yendenge azawana za lokola support ya ministère ya mobali na ye, donc a mérité te azali mwasi ya destin ya mobali wana te aza mwasi ya destin ya ministère ya mwasi ya destin ya musali ya nzambe wana te, parce que mwasi aza etumbelo esika sacrifice ko ya ko fandela soki etumbelo za ko fanda bien te yango mona Eli devant le prophète de Baal. Eli a lobi na rebâtir et tumbelo abandi nano aye na 12 pierres aye à rebâtir et tumbelo. Bien aimé dans le Seigneur na yebi pasteur oyebi soki moi si moko a tout atoloté parmi les catégories les 5 femmes baoyo ba poussa exode la première oyazali loko la leader na bango c'est Rebecca la maman de Jacob. C'était une femme qui avait la révélation. Et on a dit que moi si a singele a la support, moi si ami na ye ya libi ami balé, ya liboso za mobana ya ami balé ezali prière. Rebecca kenda consulter Nzambe. Mais Rebecca za la ko bota te. Bible zoloba Isaac implora l'Éternel à cause de sa femme Rebecca. Rebecca a tombé enceinte. Tant qu'elle a tombé enceinte, à sentir que eloko moko za étrange na kati ya libumu na ye. Il fallait qu'elle ko consulter mobali na ye Isaac. Rebecca, il y a un mot qui consulte Nzambe. Alors, non, à quoi bon qu'on tombe enceinte? Nzambe, il y a deux nations dans ton ventre. Tant que tu as à concevoir un message, à avaler, à fandi, à zozela, mokolo le jour J. Eh bien, le jour J, à boti mwana liboso, à bimi, à mi balé, à bimi, à simbi talon, à concevoir kaka. Ya mi satu, tango mo bana bakoli, amoni oyo aye koteka droit de naissance na ye pona soupe ya ndunda. Mama a concevoir kaka. Tango saksi koyo komi tango akopesa droit de naissance, droit ya héritage, selon bato mode orient, et sengeli kaka grand frère nde akozwa héritage après son père. Mais Rebecca, tout en yebi ke nazana révélation a kei vite vite ko yebi sa mwana na ye ke yo kende musika te zuela ngai de chevreaux je vais préparer comme ton père aime mwana na lobi non tu vas tirer la malédiction sur moi mama lobi que cette malédiction repose sur moi parce qu'elle avait la révélation et maintenant ce qui au moi c'est pasteur oza na révélation te musala na yoko kota na kati ya bandimi aye na kabelo oh ya bien oko oh yoko oko bonzela nzambe te oko mi mandiante mama pasteur ma pasteur wana tango ozonge pa na ye mobali na ye oh na sombela ki yo kabelo oh ma pasteur asenga kinga yango tango abeti ye mwasi wana ye na église te pasteur ake ko sala suivi mama bomona ye na église te boye na boye oh mwasi na yo azwaki kabelo ya mwasi na ngai yango mwasi na ngai ko fala sala nga trouble na sombele kabelo mususu parce que asi ake ko pesa offrande offrande ba pesa yango bongo. Alors ma pasteur da mama pasteur ba memi kikuluna na kati ya église mama pasteur alingi ko sala concurrence na mwasi ya partenaire mama pasteur ake ko milingisa e pa ya partenaire. Alors, partenaire a comme ça, pasteur guerre. Pasteur a koloba boye, partenaire a telemi a ningisi fungola mutuka, a bimili banda pona koloba kenga mtuna lesa kabango na kangi. Bien aimé dans le Seigneur, ba divorce e belé papa, ezali ko oute pa biso moko basi, to komi ba mama voiture, ole kokoma ba mama arche de Noé. Lilo oromona vraiment et likambolobi toujours mona même na internet oromona kako oh mama pasteur moka kenda ki kuna ko luka musala ba salier boye ba publier ba boye mona boye oh mama pasteur botala mama pasteur ezali kamuna soni mama pasteur lobela na mama pasteur mso bazola nda biso problème na ngai ezali ya koloba ete mutu oyo amonike ya solo parce que ebele bazaka ka nzambe alobela ki biso to kobalana nzambe alobela ka biso apesa biso na bilembo akoya alati chemise carré carré ministère ekokozala ministère ezalaka elamba ya multiple couleurs yango omoni Jacob tout en étant un maître de la révélation
atongela mwana na ye, chéri na ye, bien aimé na ye, oya linga makasi. Parce que azalaki mwana ya mwasi oya linga ki makasi. Donc elamba o balinga bapesa Rachel, ndeyo bapesa ki Jacob, bapesa ki Joseph. Elamba o ya multiple couleur. Elamba o ya multiple couleur e kendaki ko banda d'abord na couleur noire. Joseph a se retrouvé na maboko bande ko na ye baini baini ye pona den doto. Joseph a se retrouvé un jour na kati ya citerne ezanga mai. Pourquoi? Parce que ezalaki na bana mususu balingaki yete parce que papa na ye lingaki ye mingi. Elamba ya multiple couleur wana ezalaki ko représenter que un jour akoko se retrouvé na kati ya richesse. Tomoni couleur jaune ko zanga kite. Couleur mauve zanga kite. Un jour alingaki a se retrouver na kati ya cérémonie. Cérémonie qui veut dire tango élévation ezo ya bazo sala ba cérémonie ya élévation. Tomoni tango mutu akomi na couleur rose alobi en tout cas je suis la bien-aimée. Mais yeba que ba mususu ba ya ona ebisio. Moi si na sina sala étude ya moi si ya pasteur, maman pasteur aza arche de Noé. Tolo ba lesusu nini to kopesa kaka merci mingi une équipe technique au ezalaka toujours et au four et au moulin pour kopesa biso vraiment ba misala ya malamu Dorian Isamba azaki caméra woman na biso ye mutazi biso ba belles images pourquoi pas na réalisation ya ingénieur fils Nzabi. Maman Francine Ngebme moi si ya mutima malamu number 1 tikanzame na lola apambola yo. La foi vient de ce qu'on entend, ce qu'on entend c'est la parole de l'Éternel. Bye. CongoDialogue.com. CongoDialogue.com.